Bonjour, bonsoir, ce n'est pas Herbande, comme je vous l'entends. Cuisine congolaise. La cuisine est congolaise, aux a les légumes vertes, c'est ça là. Les légumes vertes, non, oui. La kalingi matungul. Ndembi. Na cube, il y a les légumes. Il y a un c'est les légumes vertes, non, oui. Na pina nyama na aya kutumba izantaba obomone na tabano tumba na mbisi na ya ngolo na mbisi na ngana ya lohi na zo sala ngo ya kutumba ale kimi fert na ngo na moto na zo kalinga na kimi fert na chelo te na kati ni musuni ni eloko na kati na coca ni onka boye tindunda na nga ekole mbaiza ndu na bite kute ku ya ngo mon keza vert na sa de bien vert na nga tindunda na nga ekole mba nge na ko ya ko chama imuti men oka ni ono na katika na uili ya pamba na matungu na ote loko te na bile ki vert na nga na sali na uili na matungu na kibia degu na ndunda na bisa bite kute ku apimbis na nga yangolo yangoyo na mbis na nga yalohi na zo tumba na tabala nga pe yangoyo na kotumba na zo sezine yango peza biloko na ya kolia a suivre sur nom de sezine biloko na nga na olakisa bino na biloko na nga naza na cube epice oyo ya mbisi na osaela yango mbisi oyo eza epice ya taba na opice elongo taba naza na ui naza na ai oyo mpe ezomona oyo eza bacube na kati na epice na nga oyo ya jimbo yango nazosalela yango biloko na ngai a suivre soki biloko na ngai ebeli na olakisa bino ndenge na kosezine tabalanga nazokalinga na legume verte na ngai apres ndenge na koya kolakisa bino ndenge na kosezine tabalanga a suivre.